Vraiment mpona vieux André, le vieux Léo Sommet, avieux na biso tolingaki mingi, mais namoni vieux faut azala na poste mosusu prochain na gouvernement ezoya. Botia ata ministre ya culture, jeunesse, sport et loisir, c'est bien, parce que namoni place nde aexcelle mingi. Yango wana bolimisa nga, aza avis na nga, eza avis na nga. Bavieux akipi biloko mosusu, vieux akipe ekipe te, mais or vieux azalaki na temps ebele ya kokomisa ville oyo kitoko koleka. Avieux na biso, ya eu des ratés, il faut qu'on se le dise, parce que moi je ne peux pas me permettre, ata oyo eza ndeko na nga, mabe eza na loba, malamu eza. Moi je ne peux pas, moi je suis pas comme ça. Nalingaka moto alingaka critique, mais donc nde nasepelaka mingi vraiment te pa vieux eza ke ayokaka, aréagisaka te. Or il faut koréagir na makambo mosusu, basengi yo, bainterpeller yo, il faut koréagir, bato bamonaka olekaki quand même wana osalaki. Epa avieux nde biloko wana ezalaki te na 10 ans nyonso alekisi po mandat esili. Moto alobi yango oyo aza deuxième institution ya mboka na biso, eza Sénat. Président ya Sénat alobi ke hors mandat toutes les institutions, donc na ya ye na ya vieux mpe eza hors mandat. Mais ce qui est vrai, bilan ya ville eza tributaire na bilan ya national. Soki échec eza na national, eh ben faut pas koluka, boluka réussite na baprovince. Zéro kuna, kutu zéro makasi. Bino mo bozomona na miso po boya kote oyo, il faut bunda na nzela, faut bunda surtout na car ase bacar na biso baketch oyo. Donc voilà, nalobi ke en tout cas vieux, suis désolé ya koloba ke luka ministère, hein, c'est mieux que la gestion à ville. En tout cas eza catastrophique, là il faut qu'on se le dise, tobombana te, hein, secret eza na eza nango secret te, eza mpe secret d'état te, eza ma vérité. Bato nyonso bamoni nga, ata papa, ata aza grand frère na nga propre, nakoyebisa kaka vieux échec, donc échec 0 0, esimbi te. Merci.